Bon, ngai contre éléphant. Éléphant azalaki élève ya papa na ngai. Papa na ngande a sali éléphant ndinga za wana. Ezande papa na ngai. Maintenant, après Babibo s'abonner na Mardoché Mardoché 4. Betingai na tiki kachi. Maître tiro contre Babaka. Babibo s'abonner na Mardoché Mardoché 4. Na ngai na force ya papa na ngai. Tout le monde a kokoisa moninga menga. Babibo s'abonner na Mardoché Mardoché 4. Babundaki. Sibolit contre Postol Babaka. Ba gagner Sibolit et pas papa. Oh, y'a solo. Babibo s'abonner na Mardoché Mardoché 4. Bon, Malema, attends jour wana. Tant qu'on fanda ki wana. Atana bobangi. Babibo s'abonner na Mardoché Mardoché 4. Ponga poso nazate. Sida akoyoka nde nini akoyoka sentiment ndenge po bunda kachi Babibo s'abonner na Mardoché Mardoché 4 Balobi abonnez-vous massivement na Mardoché Cash TV Mardoché Cash TV nde makambo bo monde ba miracle ya ba kachi na biso congolais Babi a ndi kisi Mardoché Cash TV et s'abonner ya ma ya perdre moto Dojek Balobi Basalilayo fête mariage anniversaire drone matalikolo benga kaka Mardoché akosailo makambo kitoko ndeti na film et bino bolinga ka collation lika kitoko bino bolinga anniversaire lika bien bino bolinga ka collation de grade na bino ezala na kitoko na ma bonne condition drone matalikolo et filmé le kola ba angelo Bengaka Mardoché a coupé sa yo bilengi na yo Mardoché Cash TV Tokos et voilà mbote na babone nyoso tout bolanda ka chaîne na bino Mardoché TV officiel moi Moussa na bino vraiment pour na koza le milieu du village donc nazaka na Mbujimayi tozongi na nte tozaka na Mbujimayi donc l'émission na biso ya le lonzungu ya catch na lobi ah na embela bino maître Postolo Babaka Et l'on a été au bête à ma solo et en bougement, il te fait la penza bien. Donc, si tu as profité de la partenaire, tu as été au bête à bougement. Tu as bougement, tu compte sur partenaire. Tu as bougement, tu compte sur partenaire. Donc, tu as au milieu du village pour que tu aies partout. Donc, tu as supporté un hôtel, un partenaire. Tu as un partenaire et ça, tu bien honoré par 12 $100 et tu as un peu de maman Nadia. Il y a comme 1 000 $. Tu as place aux Ali. Papa Nicolas, c'est un comme papa est kilo à Londres. Il y a 1 000 $, c'est quoi? Et le pamba, papa n'a pas de place aux Ali. Mignon garçon, Serge Géré. Je suis diva. Mbote na yo papa Eric Tola mbote na yo kukunyung elle chante de Kimbateke papa Monique Liverpool papa Ferre Basamisa Nzambe ya Lyon na embeli bino maître na bino do le lombo atikali na na kofongolela nga chant bonjour maître bonjour Mardoché bonne santé bon nazala nga bien santé zana ngo kimia santé za bien masoleza kitoko Kimia, naza bien, naza normal. Mais tu m'as un peu côté fait la bisoto et bien, ba fan et tout basé na posa rouillé, ba vraiment profondément. Croyez à papa et qu'il n'est pas éléphant. Bilok à papa, il y a ce qui n'est pas éléphant. Ce que vous avez dit, c'est bon. Ngaï, quand tu vas dans le bas, et qu'il n'est pas bon, Mardoché. Et le Congo n'a ni à quoi bisayo et zalia bongai biloko nyonso nga na zo bunda na biloko papa na ngai oya ye ozolo ba telefone za na kwa bonga na yebi wana te onga na zo bunda na ngo eza ya papa na ngai nde onga na zo na yebi onga na zo bunda na ngo mais tu m'ekan pe ko expliquer bandeko nyonso tu bolanda yo Baby ke yon elefan bozala ki moral ki toko sko wenge ko fande Bon, ngai contre éléphant. Éléphant azalaki élève ya papa na ngai. Papa na ngande a sali éléphant ndinga za wana. Ezande papa na ngai. Maintenant, après papa koufi, tant papa koufi,
tosaki na elefant esika moko nga na bimi kache to fwandi na ye to bani ko sala nga na ye toza na ye esika moko mena nga na ye makambo ekatani nga na ye zaboye ngai ba invite nga nde na Lubumbashi voilà. Et les fois, bah invité dans le Lubumbashi. Tchoutou Sida bah invité dans le Lubumbashi. Pouma les Zoulous bah invité à Guépé dans le Lubumbashi en 2019. Maintenant, les fois à Boyi Kokende, Lubumbashi Kokende Kobunda. Ngai na Kei, Kokende na Ngai, do entre Ngana et déjà place Wana. Allez, to Kabone. Oui, oui. To Kabone pour les locaux, bah pèse quitter, mais pour Nara yo Kenda qui a beaucoup Kende. Bon. Ah, d'abord, avant Ngana Kende Lubumbashi, d'abord, les fois, Azalaki na Kouate, Kokende Nanga Lubumbashi, Kokende Nanga Lubumbashi, nde les fois, tant que nous avons eu le combat, nous avons eu les fois, Yoki, na Yoki, Ngana Yoki, na Mbujima, et les fois, Sali Kroa. Mais entre Ngana et les fois, ils ont eu à partir de Kokende Nanga Lubumbashi, il y a Tikali, Tikali Kosala Makambonae, Tikali Ko. Ko sala pe kuwa na ye o bozo mona na ye wana ngai na kei pe ko sala o ya ngai ngana za au milieu du village ngana kota ka partout na yokaka mais c'est comme si ke ngana yokaki ko kabona na bino ne elephant izaka masolo ya mbujima iwana mais izaka na masolo ye loko mo ba pesa ki yo wana ngana otanga kombote ba pesa ki yo loko moko wana nde kreya ki ko kabona pe ko tipe ka mbala moko. Bon, vous comprenez ce que vous avez dit? Mardoché, je comprends. Le problème est que l'éléphant est un élève de papa. L'éléphant, le problème est que l'on a des zoos. Parce que ngai papa na ngai a pesi ngai biloko na ye tout. Maintenant, ce qui est na ye bon, a comment on a na kobanda ko dirige. Ok. Ake pe ko sala pe makambo na ye, ye pe akende ko forme pe club na ye na makambo na ye. Nga na tikali na club oya papa na ngai. Donga club nga na zali. Catch club indépendant. Mais maître catch club indépendant mutu na mutu ki pe makambo na o. Na Mbujima ya boza kombi de club. Bon, na Mbujima pour le moment o toza na 4 clubs. Eza club ya CCI catch club indépendant oya ngai. Et deuxième club est allé à Tchoutou Sida, club Ninja. Et aussi troisième club est allé à Elephant. Après quatrième club est allé à Timura, club Balouba. Où est allé à Bifle Mukishi, assez à Koufa, que son homme se repose en paix. De tous les quatre clubs dans Mbujimayi. Vous avez quatre clubs dans Mbujimayi. Mais maintenant, il y a des gens qui ont moins de tout. Je suis un peu dit. Je suis un peu dit. Je suis bien. Mais je comprends que je suis un peu plus dit. Et quelle libelle est-ce que tu as? Mardoché, je suis bien que je suis un peu sali 18 ans. Je suis un peu plus dit. D'abord, Zeus, il a sali 15 ans. Je suis un peu plus dit. 3 ans, voilà. Tant que Fanda qui va cacher Moussousou, va récupérer un message 18 ans, va monter sous Kachite. Moutoua Keko la Moussa Mouenedi tout, et ça n'est pas. Attendez, papa Koufi, a tiki Mouenedi tout, Kachi Zo Bunda Moussou na Mouenedi tout. Omoni, Moutoua Keko la Moussa Kachi na Mouenedi tout, et ça n'est pas. Va inviter Nga et pas Zeus. Zeus a Zongeli, Omoni. Zeus a Zana Église. Aza na église akele aza pasteur te atika ki kachoyo atiki na lebe na atiki byango na ke na église na ke kona banda ko sambe mena omuni kachi batika gango ndengo na te kachi ko lo bage na atiki ya ngome ezaka na makila omuni Zeus ake kuna akoki kuna te azongeli akoki wapi te na église akoki o sambe la te akoki te akoki te mena atali atamoni ke awa. Il faut na zongi la gana na masolo na ngai au moins soki muto asi ali kindoki pour la commissaire kindoki ça difficile et ça difficile et ça difficile ma pasteur union surtout bazaka ba kacher o ba koma ba pasteur et zakati na bangora te
Et ça, pasteur, nous sommes ça, cachère. Et oh, bazala qui va cachère. Oui. Bah, comme il va pasteur. Oui. Et ça, Kindoki. Kindoki, ça, exemple, nani, mais nani, cachère, ancien champion, nani, maître Tiro. Maître Tiro, vous avez champion à Grand Katanga. Les longs maîtres Tiro, comme pasteur, à l'église. Moutouati, a tiqué, maître Tiro, a tiqué, catch. Nicolas Papa Nangai, parce que l'obati qui est sur le poste sur la Bétingaï, n'a tiki catch. Maître Tiro contre Babaka, n'a stade in Sileo. Non, 7. Maître Tiro contre Postolo. Combat aller. Ba Béti Postolo. Ba gagner Papa Nangai, et pas Maître Tiro. Papa le dit, Katangyo, a gokende pas na bango boete. Nazo, senga retour. Papa contre Maître Tiro. Combat retour, match nil. Papa le dit, tous à Bétingaï, Nassana et Nil, Wane Kokokate, Nazo Senga revanche. De papa Babundi contre Maître Tiro, papa gagné Maître Tiro. Troisième fois, Omoni. Maître Tiro le dit savoir. Naki na Lubumbashi, Nako invité na Lubumbashi. Soki au Bétinga Kakana et Panangaï, Natiki Kach, na Gomonesu Sukachite. De Maître Tiro contre Babaka, na stade Kikula, Yalikasi. Papa Béti Maître Tiro a gagné Maître Tiro à Boépan, Maître Tiro a levé Natiki Kach, Tilelo, Maître Tiro sa pasteur. A comme il a prêché, dans ton église, de Moussa, il a commis pasteur. Attends, il a dit que Bumbashi, tu as dit que tu as dit. Au moins, il a sa pasteur, maintenant, Makila a Kach, il a bêté le sous-soukak. Parce que ça, il a dit qu'il a dit qu'il a dit. Attends, il a dit mais il a dit Makila, il a dit que moi, je aye mbangu pour kopesa nga mbote pour féliciter nga lobité félicitations pour na musala kitoko ozo sala oui ndé ke ba pasteur ba bakendaka ba musu bazongaka bakendaka musu bazongaka ndé fois so ezali mais soit to ende ti papa edingwe moto na ngenge na pesi mbote tozane a na mbujimai ya koma na e pasteur ba sokola e maya kamba na kimbangiste okango papa edingwe. Bon, yo zolo baga edingo akomi pasteur, mais azu coup de tête place on a kweyi. Oh, mais yo zolo baga aza pasteur. Edingo azu coup de tête. Akweyi na matanga ya ndeko na biso Samara. Otonga na kei. Ba kweyi si na se wana bana na ye ba leli na kolela. Oh, maki di ba leli, ba dingis nyonso na ba leli makasi. Baza témoin ba malema nyonso na baza témoin. Ba meya za pasteur. Aza pasteur. Aza pasteur maintenant que mais pasteur wana ba coup de tête pasteur a kweyi mais aza ka na nzoto na ye wana makila na biso zaka e pa na ye wana abongwene moté maté bon ma kamba ba sokola ki bon biso nyoso to mona ki azala ki kuna to mona ki yango na ba YouTube to landa ki yango maintenant mais comment ya kenda ko pesa ba kisi na ye kuna. Mais comment coup de tête est-ce à quoi? Voilà, voilà pas tout dans mon tour dans le père Freddy Ngoma le Koutimi, n'a pas d'ambok honoré, n'a papa Nicolas. Bon, après c'est bien ce qu'il y a nous. Coup de tête est-ce à quoi? C'est que Makile Zara. Azaga na Makila, Azaga na Kindogi, n'a bisou Zaga na Makila na Ewa na Zanango. Mais, maître, tous ont la Zerus. Total combat dans la Zerus, combat final. Moutako ma pasteur. A combiné au Sambé, la zone est liée sur le cage. Mais à Kateli au tabac. Bon, et le Konga n'a pas eu de dossier. Combat Nanga contre Zeus, ce n'est pas un combat facile. Et c'est un combat difficile, un combat géant. Parce que Zeus, ça a caché à l'élote. Zeus a bondi na papa Nangaï. Zeus a bondi na Bajibike. A bondi na Edingo. Edingo, et Zeus bien. Zeus a bondi na bakatier et belé. Bon, ngai na esprit nanga na mona ke Zeus a kenda ke église. Maintenant, senanse Zeus a zoko bakisi et belé na senanse a menga na yebite. Wana za na église ma zo bakisi. Mais na senanse a wana zoko ndeko luka ba maison zoko ta ba maison zo luka biloko biloko mususu. En conséquence nga na sala Lubumbashi ko kitananga mujima e boye na oki invitation e kitilinga yawa. Et Zeus a sorti le poste l'office à Bundanae. Mais ça va, Zeus a sorti le Kangai, ça va. Après, nakeko ya nakeko koko ma moyen dit tout. Après, na bundi va combat. Bon,
En surprise, bon, ils ont un combat difficile, ils ont un combat facilité. Maître Lobby a dit que pour la compte Zerus, mais pourquoi tu es un robot? Un petit robot, Simbite. Ils ont un robot, il y a numéro un robot, ton dernier. Mardoché, on a un faux robot. Faux robot. Lobby est allé l'autre. Au moins, ils ma camouille changé. Au moins, deux fois, ils allé. Problème est allé. Dans un gars sportif, Nandimaka. Au moins, ils sali tout le monde, sali, mais et Kangama est en côté. Après, le combat est kendinge kewana. Combat n'est que y mettre sali et simbite. Tous les gens ont un bougimaya. Tout le monde a dit lobby. Tous les gens ont un bougimaya. Tanga ya papa ya Samara. Tongba Panzaki. Mais il y a des gens qui ont dit que les gens qui ont dit que les gens qui ont dit que les gens qui ont dit que parce que d'abord, na tant na moni oboye na gens qui ont dit na les bango merci e belé na moni maki di ba mwana edingwe omoni na lukiye makasi mwana edingo oyo na lukiye makasi mena. Bon, net na zuye boye. Problème ezate. Omoni, ngai na za na zali, na zoluka komba ya ngai konte mwana edingwe. Ye, papa na ya zali. Omoni, ngai na tike na za na biloko ya papa na ngai. Omoni, ma papa na nga kufi. Me akufi te na za na ye, parce na bundaka na ye. Omoni, me ye papa na ya zali to komona force ya ye mwana edingwe. Na ngai na force ya papa na ngai to mwana na kokweisa moninga me ngai na za sir ke mwana edingwe na zo kweisa ye ngana le papa na zale envi atane papa na ifona na zo kweisa ye papa na afandi si ya komi na kolela no ke ba me mama misa zali eh na lobi boye otun elephant na lobi boye ngai na zino doche ngai na za chijamanga. Ngana za chijamanga ngana nazo lia kisi nazo melepe yango ngana za chijamanga ngana moni eloko ata mokote ma ata mama na ye soki azali na ye dingwe baza wana bafwandi nde susi nanga nazo beta ye nazo beta mwana na bango wana bango so bafwandi po balela nde susi nanga ye ngana moni eloko awate wana zo eh hey, azaboy maki di bazaboy te ngai na kosenga komba nga contre Makidiba. Omoni nga ndwa mona ngai ye mwana edingwe nga mwana apostolo to mona ke nga ko nanya ko kwisa muninga za nani donc wana nga na za ko milé du village natala bino ndenge bondonda moya ko kweya nga na panzisa ngwa na lobi boye eza na ngo sport soki Makidiba nga na betie. Le fandima na betie soki Makidiba a beti ngai nga na kondima ke Makidiba a beti ngai mais na kosenga après ba makamo na bango ba organisation na bango bazo sala na elephant na elephant et si la parce que na ba organisation na bango nga na zate ok na zate bon basili sa makamo na bango na ba elephant so basili si na zoluka muntu atela nga komba na nga contre mwana edingwe Makidiba et voilà Makidiba préparé so zongi poto ko lesu no mbalate tango zonga poto ko liana mbalate liana ba fufu pona a benza bazo minara minara italio nga zo milieu du village mais maintenant lingi to za ne pas sibolite sibolite e bisanga abeta papa azol ko soit beta na yo mwana té immeuble té si bolite nanwa gagner papa nangate oh ya so na kosa té a kosa yo si bolite contre babaka ça na 2011 babundi awa je pense kana
na commune na biso yo ba bundaki sibolite contre poste le babaka ba gagner sibolite et pas papa. Oh ya solo papa gagner sibolite na robot ka robot solo ba gagner robot wana de kwisa ki sibolite hein awa na mbujimai bayaki sibolite bayaki nani mabokotomo bayaki lisusu na City train ya manzila. Oui, bayaki bango so papa betaki bango. Oh, ba pola bango so longo. Ba pola ki bango nyo se pe bantu akana nga bazalaki nani Samson. Samson zaki pe place wana zaki na ba komba wana. Ye pe zaki invité. Komba finale sa salamaki entre Babaka contre Sibolite. Sibolite papa gagné awa na mbujima. Ba kudete sa le côté. Et le côté na lobi ke Sibolite na avenir na ye na motema na ye ayebi bien. Asi a gagné papa nangate. Omoni papa nanga si a gagné. Si ko Sibolite na mbujima ya beta nan. Po na ebisa nganga tu na sango na mbujima, tu na sango na mbujima lelo pe na ye. Abeta na mbujima Sibolite. Muntu Sibolite beta na mbujima ezande elephant. Oh! Elephant. Abeta elephant en coup de tête. Elephant bimi libanda ba konté ti 10. Ezande elephant. Donc combat oyo Sibolite alobaka tourne elephant na beta ka e elephant patura elephant ebisanga wapi ba image abetela nga. Donc ezaka ya solo. Eza ya solo. Sibolite a gagné ki elephant awa na Mbujimayi. Époque na 2000 na 2011. Elephant azalaki na club ya papa na ngai. Omoni Sibolite contre les d'abord avant Sibolite contre Babaka. Sibolite babundi contre l'éléphant. Sibolite a gagné l'éléphant. Coup de tête, l'éléphant qui va compter 10. Ayete va compter 10. Ne monte. Oh, Sibolite a gagné dans le mouvement. Il a l'éléphant ici. Pour la Babaka, à cause de ça. Et voilà, bien au moins, la vérité. On a appris que au milieu du village, na bimisa na nka ba vérité. Tout ça dans le mouvement, il bosse au cama masano. Mais qu'est-ce que vous expliquez, biso? Na kini wana. So vous pensez à la kini. Katia on y va sur Tali na kino lobi. Un. Oh penza, il faut en travailler. Bon, nous avons besoin bien que ngana banga ga katia ata mon côté, ata oza munene, ata oza nini, ata oza nani, na banga ga katia ata mon côté. Des paroles nanga papa nanga tigale gingai. Omoni, parce que ngai ba katia ngana aussi mal na bango nyonso. Baza bakache papa nanga ebisa kingai nga lola na zo biso bien ke papa nanga ebisa kinga ke lola nangai yo okosimba na kache tel bakache nyonso wana le nzo simba na bango neti jibiko papa ebisa kingai yo okosimba na jibiki le longa simba na jibiki munani mwana lunge memema machine de guerre kalele memema nani baze us nyonso omoni bango nyonso papa ebisa kingai Tosimba na bango ti ba Sibolite omoni papa ebisa kingai city train ba mabokotomo edingwe parti par là bango nyonso wana papa ebisa kingai ke okosimba na bango na kobeta bango lelo tosimbani na bango tozo simbana ngai tanga na tambolaka na vision na ngai nga na mona ka kache o akobangisa ngate akobangisa ngande ni osio ganye ngate oso betinga te me na kobanga yo pona na banga yo bango il faut ba banga nga pas nga na tikala ba kisi ebele papa na ngai parce papa na nga beta bango bango ce que fa ba ando chuma kao il faut ba banga nga pas nga na dans za zone na za d'abord trop jeune na zo mwana muke makile na nga zone ko beta na sala ba spectacle ebele bango au contraire il faut bango ba banga ngai nga na tikali na héritage nyonso ya papa na ngai ne ba monai malema jour wana penza malema lenga ki eh mais lobby malenga ayaki mobondo na ba papa edingwe na ba makidiba donc alaxe makasi eh bon malema ata jour wana tango afanda ki wana azana bobangi oza mabela na biso o mabela na biso omoni azana bazana bobangi ata lobby tamba yaki Ana na bobangi ebele ni papa edingwe ana na bobangi bango zo ana na bobangi ebele parce que ba kiti na mabele na biso omoni na zo ibisa bango ke bango nde ba s'entraîner makasi omoni
ba kota ba maison na me ba luka luka biloko mususu poke ba ko kangai parce que ngai c'est que ngana za morceau dire devant la bango mais toki ke papa e dingo landa ki ya lobi bino bozika musala moko ya kuliera ba papa pona bobeta ba bamba kino bon d'abord ngai kokufa papa na ngai ndenga na bimika tie ce qui papa nanga na na kufite mbele o nanga na nazata na niveau na zate mbele na za kacher mais niveau na za na zate na za kacher mais na za na zo matamuke muke o matisinga boye na matimba la moko na komi na plafond net na za boye ezande ba kisi ya papa nanga kukufa papa nanga ba kisi ya nyoso na zo pesa nga courage nyoso soki na za ba kisi na to courage na zo na na ata ko lo ba boyete to na zo lo bele ba kolo boye na zo lo na ko beta bango eza partie ba kisi na za nango parce que eza ebele kutu po na nde zo sala nyoso na po nanga ko isa bango mais bongo chuchu a ba isa biso ba lo ba soko ye na mbujimai mbujimai eza pocha chuchu sida te na mbujimai sida za ye moko na mbujimai te toza ba kacher toza ebele na mbujimai ngai na ko dedenye kacher te omoni nde faso ba tang singai omoni kacher nyonso azali il faut ko encourager parce que za kacher soki ya zate nga poso na ko bunda kachite soki nga na zate ya ko bunda kachite akobunda na nani omoni akobunda na bantu pamba bo ya ko na bangote biso moko na bakacher nde to bunda omoni net sida ndenga za wana soki nga poso na zate sida akoyoka nde nini akoyoka sentiment ndenga po bunda kachi so pele fa zate azate omoni sentiment ya ko bunda kachi ezali soki na moni na zomo na elefant na zomo na sida na zomo na bakacher ebele omoni bongo kabedi boso omona kabedi oui tigre aussi ya za kacher omoni s'occupe ye pe na moni ye qui m'a déjà payé déjà toka histoire nga po solo ah tigre bon monega na coin eh okanga rido bang tango solo d'abord na zoka kanda mabe nga na ki ma tigre nga na ki ma tigre te bakache nga na si na beti bakache nga na si na beti hein ba image zali beti tigre ah na lobi mardoché bakache nga na si na gagner bango na beti mais za ozolo bakenga na ki ma tigre wana na monique niveau na ngai za ndengo na te omoni nga na niveau mode na tigre na lobi boye nga na za champion nga na Moule landa bango ngamu d'abord ye moule la bimise mi choko moule ba ina kote na ngaka ye ba kote gino na mo bon makambo ya o papa ye di wa lobi biso to ki makite d'abord biso to zui invitation ya kende Lubumbashi avant bango bazana no atana mujima ite to yebi ata programme na bango te yoto sukuki biso tozana na Lubumbashi tozobu na stade kiba samadima yoki ke edingo akiti na mbujima azobunda contre elefant omoni me ngai tokimaki ye te mwambi ngai toyokaki ke biso toza kuna toyoki ke ye aza na mbujima azobunda contre elefant makambo oyo atikelaki kosala awa biso tosalaki te Yoka kike edingwe asana mbujimai. Bon, tozo yoka ngo, yon se wanto, me biso toza si place. Soki biso, soki ngana sa laki si place. Soki moule, seke edingwa a kutusha ta yeti. Paske wewe, soki ngana sa si place. Paske ngape na sana zombi, se edingwa sana zombi ye moko. Non, yon posa zombi. Ngana sa zombi. A ye pipen yon papa gana sana zombi. Oui. Mais, ele pas sa yon kivane ele pipen. Gala mangala naokoka naokoka basi nganga suku na salaki melo yo tulikuwa sana mali
Espace au Penzé, il y a un bibisson en Mbujimayi, cours des grands.
Maître, oh, espace ni na mbujima yo. Ah, ok, de place nga na fanda ga mingi mingi zande awa na mbujima yo. Nde sika kimia, eza derangement, eza te, awa, eza nde espace ya cour des grands. Au moins, so, talan kombo na cour des grands. Ou aba mikolo. Ou aba mikolo. Au moins, y'a pas ya maman Julie. Les colons et les colons sont au monde. Attention aux outils, attention aux outils Europe, attention aux outils Wapi. Yaka au copé mango bien, hôtel des Anna Simawa. Et si vous avez un hôtel, vous avez un hôtel des grands, des cigos Ali. Masanga, Malili Moko, Tika, et quoi tout un cerveau. Son gana outigo bunda, Nagande Awa, na bête à tamoro mi balé, na moussounia, ponazala. Kasa pour n'abete la cibolite, n'abete la cibolite bien. Pour n'abete la paix, il est fait bien. Bango nous so, baebi, attends, il est fort, aebi ou bien. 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 Bayaka, bayaka, parce que sa mère a sa pépère makasi. Elle a sa sport makasi. Yea, sa la courageuse. A sa pépère. Yea, sa la kalite, ma maman moussousou. Hein, voilà, baza, te, yaza, pepele na ye, omoni, de esika na zali, yenda permettre biso, pour tout fanda awa, tout sa la nyonso, parce que sans ye alobite, parce que ko sale mate, omo yende, a che biso awa po, emiso ele kandenge zele kaboye, en tout cas, na pesye mote, hein, maman Julie, oui, la pesye mote esika zali, la pesi mbote famille na ye mobimba na pesi bango mbote bana na ye c'est que famille na ye nyonso na pesi mbote na ba gérant na ye ba o nyonso bazo diriger loko na ye na pesi bango mbote na part na nga poste lo babaka na pesi bango mbote et si koza soki wo uti ata wapi yaka wa ku digra ezali biloko nyonso ezali dazo bazo amitu ka monedi tu Et ya solo na niveau Petrombu ba mitu ka mwenedi tu ezali avant ko data obimi Kinshasa na ko ndata na koma na mwenedi tu opemi okoti ambala moko opemi awa foko kende place ozali biloko moko za moto moto eza na salaire te awa eza biloko za malili se gunyo sokoluka ezali niveau sokoluka ezali bango so bazali ako ba stili nyonso ezawa Moni. Et voilà, tu écoutes le numéro et à ce moment-là, Mardoché aye à outil qui n'a pas bougé dans la scène à cour des grands, dans la fin de la terrasse, soit dans le cas de la vie, dans la vie, qui est en train de se faire. Dans le bas, tant que tu es en train de se faire, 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 tu es en train de se faire,